dia, boa tarde, boa noite. Nous sommes dépendants de temps où occasion de la émission de Bino Sika, où il Libino, où il y a ami invité du jour. Chaque jour, nous avons invité nous célébrité pour enlever la personne dans le domaine de Mokosomolo. La fois passée, nous avons qui docteur Afonso dans l'émission dans les sons de la trompette, Makamaloba qui est Saki Bino na Boulou qui est capable de copier qui s'amène de coronavirus. Nous avons été dans des ordres qui Bino na Boulou mais nous avons eu des caractères. Comment nous avons eu un livre aux gens qui ont la carte, nous avons eu 1000 émissions. Nous avons beaucoup découvert Makambasike par le docteur Afonso. Docteur Afonso, bonne santé, shalom. Shalom. Bonne santé. Santé docteur, très bien. Yemo mukolokisi. Ngamo mukolokisi. Mukolokisi mais mobikisi nde Yesu Christ na nzela ya Yahweh. Docteur Afonso, avant de continuer l'émission de Docteur Afonso, nous avons merci et pas le réalisateur le plus suspect, le plus beau de tous les réalisateurs, Christian Chibangu, et Sikozali, Assembly Bilingi, Ozo Komati, Andar de Panabino. Nacha Ville réelle en France, Louison Grand Baleine, mon anana Jules, mon la paix, on aura sa France, émission où vous s'abonner massivement afin que tout, oui, bah, ma de l'économie. Dès qu'on doit partager le docteur Afonso Zaki, maladie non so et la esprit. Il y a un mot, on a un thème extrêmement vaste. La première question n'est pas docteur Afonso. Maladie non so et la esprit et la esprit. Maladie non so et la esprit. En tout cas, Boben Damato, Ibotala, Boyoka, Po, Naringa, Loba, ainsi dit l'Éternel. Nzamba lobi na ngana yebisa bino soki bino boboyi koloba kotinda libanga elobanga yo libanga na zoloba. Maladi nyonso ezali esprit. Na nzela ya makomi ya Nzambe pona nini ngana linga otaisa batu manzela ya makomi ya Nzambe ponga na za docteur oyo na tindami epai ya Yahweh. Na yamba Yesu Christ mokonzi mobikisi ya bomo na ngai nazana moto na koyi kolobela te koleka Yahweh na Yesu Christ. Maladi nyonso ezali esprit mabe. Tozotala na nzela ya Exode, Nzambe tanga zo pesa mibeko epai ya Moïse ayebise epai ya bana na Israël lelo o biso tozali bana ya Israël po na nzela ya Abraham otoyi tobimi to yambi Yesu Christ etant que ba koko di koko ya Abraham na nzela ya kondima Nzambe na bomoya. Na mibeko nyonso Nzamba bandai kopesa bato soki moto atosi yango te moto akoyamba milimo oyo koyamba moto wana atosi te ezali nde milimo mabe. Lelo awa tokokende na nzela ya Deutéronome Nzambe aza kotalisa ba malédiction na ba bénédiction alobi na moto oyo akotosa kotosa Nzambe ningi kolobake koboya lisumu kotosa Nzambe ningi kolobake kotambola na miemia kotambola na boboto kotambola na kimia pe kolanda oyo Nzambe alingi. Donc moto oyo aza kotosa te lolenge Adam na Eve baliaki mbuma ya connaissance ya bien na mal donc ngolobake moto akotosa te ayebi déjà que oyo ezali mabe oyo ezali malamu. Soki atosi te na oyo ezali ya malamu yebaka ke ya mabe mutu akokitela ye ezali milimo mabe. Nzambe na mukanda na ye kaka ya Nzambe alobi bino bozali na bitumba ya nzoto te bitumba na bino ezali mingi ya milimo. Donc bozali na mokilo bozali na bitumba mingi ya molimo. Ok mutu oyo akotambola na bosembo ya Nzambe te po a se préserver. Yeba ke milimo ya Satan, milimo ya bandoki bakozwa charge na ye. Le lenge mo pe na Deutéronome nenga lobi malédiction na bénédiction. Malédiction ezolanda na ba oyo bazoto sans Nzambe te. Bazotambola na lo lenge o Nzambe alingi te. Et tant que voir même docteur so bazotambola na ndenge Nzambe alingi te. Yebaka ke milimo mabeli bakobeta epe akoumela te na mokili. Donc mokili mutu po aumela na mokili oyo. Ndenge batu msuba lobako batu malamu ba umela te bakosi. Nzambe aza juste na maloba na ye po abatelaka batu o batambolaka lolenge ye alingi. Docteur Afonso, c'est plus un démo défini
milimo malade nyonso ezalana eza baesprit bongo neti malade lokola malaria oyo mutu ngungi asui eza na liani na spiritualité na kati ngungi asui mutu ndoki malaria typhoïde maladi ya mensale mutu azana le manque à propriété est comme un typhoïde eza na liani na molimo pour traiter la malaria faut molimo eza na kati docteur. Oui bien on dit que salité ezali démon. Oui bien on dit que manque ndenge ya koyeba kosala peto te ezali démon. Ezali bo salité molimo ya salité to bengana kango mingi tango tozalaki na église oyo ya bandako tozomona bo bengana molimo ya salité même mongo ndenge tozali na église oyo ezali ya mitema na kati na biso nzambe aza kati na biso po alobi sikani bino bokotongela ngai po avandi na kati ya mitema po ya monene ezali ba église na biso esengi biso tozala peto toyeba ke eloko na koyi kolia eza mabe eloko na koyi kolata ezali salité. Et tant que vous la place oyo ezali salité ba manzanza et ozo boaka full pembeni wana bangungiango bazoya kozwa kaka makilati makila na bazoya kozwa wana pourtant mutu azoya kozwa déjà makila engelo baza déjà kibondoki pona kati na biso awa biso toi mutu azomela makila soki tokobenga ye na nzela ya kindoki tokobenga ye vampire po yazo vivre na makila. Mais tozaka na makila moko ezali ya Yesu Kristo ezali do biko esengeli biso to mela mais esengeli na biso po ba malaria mingi batu ba traiter awa esila raté baloba esila raté et kenda tina na malaria cérébrale nga malaria moko te esila kawa te ezate ba typhoïde mingi ba traiter awa bakati kutu batu musu ba ni chopo ndenge ni typhoïde ngo ekati tina ni chopo pona nini tangu yango esangani na mutu oyo aza kotambola bien te na mutu oyo aza kotosa te ba règle ya ndenge nini ya kolala po mboka na biso oyo na côté ya hygiène ya Afrique ezali pasi ozolanda ba mai ba salité ba poubelle na banzela siko bangungi yango ba koya te ndenge nini donc de limsa na kato pena maloba parce que na moi confusion moi mki na réponse au pesinga nga nebi ki ba maladi ozaka na esprit na sima ezaka plus ba maladi oyo ba bwakelaka bato exemple ba mbasu exemple nebi ba mpese exemple ba épilepsie maladi ko bwakela ça se comprend que non les esprit m'a bien mouillé ça va sort moko maladi ki bona malaria sur la mbasu c'est la différence ni ba esprit dans sima o moni problème ezali ndenge mutu azo comprendre te que ba ko ipe ko tina ngungi pa ko infecter maladie malaria ngi po malédiction sans cause ezali nul et sans effet mais o ezali na cause il y a désobéissance ya kimoyibi ya mabe pe ya jalousie po nzambe alobaki bien na mikolo suka bato bakokoma mitema bato bakokoma mitema mabe elingo ba ke bato ebele bakozala mitema mabe na bandoki tozovanda na bango awa na mokili awa tant tozali ya lutter contre charité mais contre les esprits cela veut dire que monde oyo ezali na ba esprit mauvais oyo ba kita oyo bazalaka na biso oyo ba lukaka ke yo il faut kufa yo il faut lala yo makambo il faut sila yo il faut kokisa mission ya nzambe te ya momoni nzambe tanga asali basali na ye asali pe minganga na ye ya nzambe malgré tout ba minganga musu pe ba bimi pe oyo bazalaka pe na bonzambe te oyo bakenda kolongola basi bazemi oyo baza ko somba ba trompe ko somba ba partie ba nzoto ya batu ndenge baza kotinda bango mais na nzela ya malaria ye bango ke ngai tango ngana tretaka bato ebele bazali awa balobaki malaria esilaka te ngai na tretaka bato malaria esili na tretaka na nzela ya molimo pe na nzela ya nzoto soki bazolobaka docteur akoki kotraite yango te po ezaka basali ya nzambe wana eza lokuta docteur esika mpe problème ezalaka ma molimo po bi maladi nyonso eza na molimo na nsima nango soki na question korépondre ngapi na bien te mbasu babokela yango motu oui siko typhoïde babokela yango motu te oui esprit na nsima yango eza nazo kopana ekotana te esprit na nsima typhoïde eza na esprit na nsima mbasu mpe eza na esprit maladi nyonso soki tolobi ezali esprit po maladi ntango ekotaka ezali lokola satana oyo ezali ndoki tobenga ye na nzela ya Jean 10:10 aye mpona kobebisa kopanza mpe koboma maladi moko te ayaka mpona kolengela motu mpe kodorlote motu ayaka kaka mpo abebisa aboma apanza kobwaka kaka te ezali meme ntango yo ozorespecte bacondition hygiénique te ozolanda nga
babwakeli yango te babwakeli yo te yo moko ozo respecter ba condition hygiénique te alors esprit misusu mpe babwakelaka po par exemple batindeli yo bangungi oyo baye koinfecte yo maladie ya malaria na kati ya nzoto na yo. Ah bon? Batindeli yo biloko ya salite mutu mosusu azoya na ndako na bino abwakeli bino matiti liboso ya ndako solo afungoli cabinet toilette kala na nsima na momo bino bovandi wana yebisaka mutu wana ozobenga ye aza mutu malamu po solo ya nzongo inene nyonso te ezokota na minoko na bino ingo bake aza koloka bino aza koamvute bino mponi libozwa typhoïde. Donc soko be yango maladi wana ya mbasu eza na esprit na nsima nango obibe typhoïde eza na esprit na nsima nango. Alors bon soki ndoki yango pesa maladi po kindoki eza molimo eza esprit c'est que kindoki to femme de nuit yango pesa maladi na renversant boy kindoki ezali maladi kindoki lelo vraiment peuple de bayebisa balimbisa ngai te po nga nazoloba vérité kindoki eza maladi ezaka na traitement nango. Docteur nakopesa exemple ndenge nini Jean 10 balobi na biso ke moyibi ayakaka mpona koboma kopanza ndoki pe na vina ayaka pona ko boma ko panza ko égorger na ko kende na musika mingi na nzela ya Jean à partir ya Jean nzamba lobi ke liloba ezalaki ne bandeli ye azalaki liloba pe na kati na ye liloba nde ezalaki moi o ezalaki mwinda elingi koloba liloba ezali nzambe azali liloba moi ezali Yesu Kristo elingi koloba ke pouvoir nyonso ezali na kati ya liloba mais moi eyaki na kati ya molili ekoki kosimba yango te molili ezali satana po molili pe azalaka liloba kindoki pe ezalaka maloba bapesaka yango mutu na nzela ya symbole ya nzela ya kolia mais ntango mutu akoma akoloka na mais aza kosalela molimo donc bakoki kopesa pe mwana na kati ya libumu na ndenge ya kolia mais ekonete mwana kindoki tokei na nzela ya Paul tangu aza koboma batu ya nzambe po bandoki babomaka batu ya nzambe bandoki basepelaka na batu te limbisanga tikilanga na loba po bapasteur abiyo ba bible mingi babiyo fotikala mabaki docteur te bapasteur bolimbisanga te po nga na mosala nzambe ya docteur s'il vous plaît na yebisi bino bien ke na bike soki boboyi kobetela Yesu maboko azotinda mabanga ebeta yonde mabanga ngai ndi nazali libanga oyo atindi nga na betela eka maboko ça va zonga ma Paul tangu aza koboma basali ya nzambe église on ezalaki église physique donc ngolo ba place o lisanga eza kokangama aza koboma bana wana nzambe akutenaki na nani akutenaki na Yesu oyo azali église ozolanda oyo azali mo église ezali mwasi na mukonzi église Yesu ebisi alobi ke yo ozonyokola basali na nga ozonyokola ngai ozoboma ngai Paul ayebaki te eloko nini oyo ezali ebanoki kosala ntango Paul mise kufi donc elingi koloba ke Paul azalaki ndoki mission na ye na kati ya église ou bien mission na ye na kati ya église ya motema ya moto ezalaka ke mutu wana ifo atanga bible te esengaka mutu wana ifo abondela te mutu wana ifo azala distrait ye ndoki ifo akotisa maladi akotisa pasi po mutu wana asala nini akufa. Alors Paul lokola bandaki koboma église oyo ezalaki spirituelle oyo ezalaki physique azoboma boyeboy nzambe abomie miso abomaki miso pona nini abomie miso pona nini aboma kindoki babomaka ngo miso pondoki atika nani komona te. Alors tangu Paul miso ekufi oyo ya kindoki yango atindaki ye epai ya mosala nzambe Ananias oui alobi na kende kuna nde bakobondela pona yo miso oyo Paul ayaki kozwa ezalaki miso oyo akomona pole ya komona mwinda po atambola siko na limemia liboso ya nzambe limbisanga na silisa yango zomona bandoki mission na bango ezalaka pona koboma kopanza biso bana Yesu Kristo toye pona kopesa kimia ngai nazana ba traitement na pesaka tangu na pesaka mamaladi nyonso yango moni bato ebele bamaladi kobenga ngai papa foso azaka nganga papa foso azaka moto ba mystique oui na banai kolinga te kondimela bino poni ni bobanai kolinga komemanga na nzela ya bikeko ube na nzela ya magie ngai nazali na Yesu Kristo azali magie de plus célèbre et le bania par rapport à wana na lobela oui loba
Tu es malade, il y a malaria, il y a stérilité, il y a jusqu'au qui femme de nuit comme ils sont malades. Même le spirituel comme ils sont malades. Ou ils sont malades, ils sont physiques comme ils sont spirituels. Nous renversés. Parce que femme de nuit, dans la femme de nuit, à tout le monde va délivrer. Il sera le cas à la femme de nuit, on le comprend. Au sein de la nuit. Tout ça, docteur. Femme de nuit, au mari de nuit. Il faut qu'il y ait l'église. Il faut que l'église garate. Oh, Poni. Ce qui m'a bien. Femme de nuit appelle ça la maladie nini, mari de nuit appelle ça la maladie digne dans autres. Problème les alignés. Tous traiter esprit, mais tous bosser dans autres. Tant que la chair est faible. De cela veut dire que esprit est dominant la chair. Moutou asala kali sous mon esprit mais asala kali sous mon chair yango bo makana na esprit. Lobana yebisi, sikana yebisa bato bazolanda ngai. Tant que la masturbation, masturbation, azotala mon nzele ya porno, nzele ya photo, nzele ya kulula mwasi mutakala na ye komona mabele, ube komona fesse ya mwasi, ube komona ba partie o ezali ya kubomba ma amoni epesi excitation. Et côté na kati ya mvutima mutu wana akomi kozwa image wana na nzela ya butu aza komi sepelisa ye moko na peni na ye. Tanga aza komi sepelisa ye moko na peni azosala o ezali physique. Tanga azosala o ezali physique. Le fait azoumela nango asali nango une année 2 ans na kati ya image wana na subconscience ou na conscience na ye. Mari de femme de nuit aye a continue nzela ya image ya oyi azotala wana akomi ko sangana na nzoto akomi pe ko zwa makidi na ye ube spermatozoïde na ye ko bebisa yango mais muto la tanga oke na hôpital akotala examen ya ba infection akotala examen ba spermatozoïde apesi e ba kisi amoni na ndenge ya to ya ba spermatozoïde ezongi normal. Mais moutona kokende kuna me ake asali rapport sexuel na mobali na ye ou na mwasi na ye bana bazoya kaka te ake à 3 à 4 reprises na ba docteur oya yebi ke bazaya makasi eloko moko esalamité mais tanga ye pa na ngai ngana kotuna ye papa obandai ko sala masturbation atakuti ye ku ngana tunyete nzambe oyo azaka pa na ngai yawe na nzela moni musante akoyebisanga po akoyebisanga na nzela ya physique nini tant mutu azosala déjà éjaculation précoce azosala ka so akotika na nzota mwasi mama mai ebimi elakisa déjà ke mai na eza ya kobeba e mai ya mobali ekoki kobeba kaka bongo te soki akotisi na faiblesse sexuelle ti na sexe na ekomi mokuse biloko nini o esalaka ke po eboma sexe wana ezalaka ba mari de nuit na ba femme de nuit. Alors na moment o ya bana ko pratiquer biloko wana metanga ke na église loko ya lelo pe ba église o ya bandako bazalaka susu na kiri dami te po na kotuna ke mutalo ba sincérité mais batebele bako na misinza me po bazolo baka ba vérité na bango epa ya ba docteur ko leka kutu na église. Alors tanga ye pa na église aloba vérité on ou bien aloba qui mais mosala nzambe wana bolimbisanga entre guillemets azana connaissance wana te akosambela te loboko atie ba lui banini nyonso esili mais atoucher nzoto te asali esprit malgré tout esprit mutu ezali fort mais cher les affaires mais ce cher les affaires il faut traiter pena cher a traiter cher te mais après c'est ka esprit mais mutona ke azongeli susu makambo wana ou bien makambo ngo esimbite po nini mosala nzambe wana azana kondima moke andimela Yesu Kristo nenga benga kai mais ye moko na bikamo andima te Yesu nenga tazosalela ye. Alors problème na ngai ezali nini ngaka yako yanga na komona déjà que mari de nuit femme de nuit abebisaka sexe eloko ya liboso pourtant yo ozobwaka mai na libanda oza déjà condamné na mibeko nzambe apekisa mai ya mobali okoki kobwaka ngo libanda te yango raison pour laquelle asalelaki mwasi po mobali azwaka mai na aboka ngo na kati ya mwasi. Alors tant mutu azobwaka mai ya libanda bademo basali nini bazoyamba ye poni balobi ke adésobéi déjà na baloi ya nzambe lokola azosalela biso libanda tika biso tosakana nzoto na bako bebisa sexe na ye pe sexe ne uzwa solution te siko atamboli na 4 5 8 hôpital siko tanga comme pas docteur Afonso oyo azana Yahweh oyo azana Yesu Christ ya solo sans mélange siko akodécouvrir tana kodécouvrir na kopesa ye traitement ya nzoto pe ya molimo pona yebi ndenge nini na kosala ngo po mutu na azwa kimia po batembele bayaki pa na ngai bayebi ngai yango babenga nganga na longoli bango maloba te pe balobaka ya solo pona za na Yesu Kristo ya solo. Oui, il s'appelle la défense ya docteur Afonso Lumanga likambu ya
femme de nuit. Et ça, tu mais à décortiquer, à expliquer ce qu'il y a un peu de malade. Donc, là, sous question, sous question. Ceux qui font des nuits malades, c'est qui ne occupent pas malade. Alors, c'est qui ne occupent pas malade, et c'est bicaka. Parce que même si nous sommes là, c'est qui ne occupent pas malade. Docteur Alphonse, ceux qui ne occupent pas malade, au traitement de la femme de nuit, qui ne occupent pas. Pourquoi pas la traitement de qui ne occupent pas le côté pas Jésus? Des malades, ils sont malades, ils n'ont pas malaria, ils sont malades de quoi typhoïde, ils sont malades. Pourtant, au moment où on a témoignage, il y a maladie endéquée. Maladie endéquée, bien bien aux années. Ils ont un mauvais esprit. Pour bien que maladie endéquée, nous ça peut y avoir un mauvais esprit. Soit il va boire qu'il y ait, soit il a zagi et mokondoki. Sur ce moment, il y a biki, nanzela nanga. Yesu qui s'est lié ngolo. Asali ki yabika alongo na kati ya misala wana bo kindoki libumu sila ka soki mosala nzamba lobike o mosala kindoki libumu sila ka te en tout cas akene ko revoir mingi Yesu Kristo atala ma Yesu Kristo ya zo sambela est-ce que ça Yesu Kristo ekeko o ba tchaki na église ya Maria ou bien azaka ka Yesu Kristo o biso tozo ndimela po alobi les vrais croyants bato o ba kondimela Yesu Kristo ba kondimela na motema na bango mobimba azali invisible et visible et sengo na moto amoni ete mais andimi si ko lokolo yo biki malade no so ba esprit so qui sida pesa na esprit na sima na pourquoi bo biki si amote bandaka to souffrir na sida mais ba sida bika nango ngana biki sa nzamba sunganga ina ngolu batebele ba bika na sida po batebele bazali awa emso abeli sida asala kindumba te abimana mobali amutu te tonga pe respecta kango akata ka gilete na nzoto te mais sida ngo uteli wapi ya kindoki pesa la ya kindoki batu ba pesa ka sida ya kindoki sani eza femme de nuit mari de nuit pourtant mutuwa mobali wana akomi déjà na femme de nuit abimaka na femme de nuit na ye sikoyo na femme de nuit wana ya bimaka na ye wana yo siko mwasi oyo ekolinga ye yo komi mbanda nani okomi mbanda ya femme de nuit wana siko mbanda femme de nuit osani akoluka abeta na mobali wana abeta pe na yo mwasi wana po nini ye azana contre ya kolinga jamais bino bozala libala na physique siko soki sida kindoko bikso bon sida physique bo sida mutasa kindumba jo sida oh mais mutu soka sali sida kindumba azo mérité pour nini za musala o ya sali ya obikisa en question na so obikisa pourquoi pas bika soki ngana sina bikisa bato sida ngana loba makambo ngana sala ka te témoigner na sida soko luki benga na opeso numéro bata sida bata prostate muta prostate par exemple prostate ezali toyeba ke biso tout dans la prostate soki prostate et vimbi côté stérile on est kangami de muta komi ko suba na nzela ya sonde mais dini pas soki muta zo pratiquer o ezali bakisi ya stimulant pour na ko sanga sanzo to na mwasi na ye azo sala ka na bakisi azo désobéir déjà na loi ya Nzambe tant azo désobéir na loi ya Nzambe ba mauvais esprit mari de nous femme de nous ba ko beta sexe na ye tant ba ko beta sexe na ye ba mako prostate koti tant prostate kota akena hôpital azo traitement et malonga te mais ngana yebi déjà que nazana bo konzili kolo ya milimo nyonso pena kopesa kisi na molimo na nzoto na koyebisa ke eloko boye koti boye ndima obika ça va docteur so na comprendre que docteur okretaka opesi mutu kisi ameli otrete pe na molimo so na molimo ça va pratiquer ni osokola ka batu osala ka nini pratique no saka pe na otrete spirit na ko sukola mutu ni na ko basi ne ko ya ngana sukola basi ya batu bible lobina biso de fouiller l'impudicité bokima ekobo mais bon résister pas à diable donc mutakala ya mwasi ezali eloko te mutakoko lo bagete na sukola kaye 2 fois 3 fois akokweya mala moko sukola mbala moko ko sukola mutakala ya ndeko ya mwasi ya batu te ça pratique nini soki ko sukola ngana koloba na yeke zwa kisi o kene na ndaku na yo ngana ko sambela pona zana kondima na biso sukola e ko sala mabongo soki azali pembeni na ngai nde mutu na kosimba kisi na sukoli elongi na sukoli maboko na sukoli makolo oyo nga na sambeleli yango ekomi makile ya Yesu Kristo pe mai wana ekangisi maloba na ye nyonso oyo ya koloba po ya kolinga teke mabe ezalela pana na molimo fo sur makolo na maboko na elongi yango saka ezaka ndenge molimo santo akotinda ngai po molimo santo nde mutu azali docteur likolo ba docteur nyonso ye mutu akooriente nga na position nyonso oyo nga na kolinga kosala mais lokola yebisanga lobi ke nakima lisumu nakima impudicité akoki jamais kopermettre nga lobi na nga te longola mwasi na mutakala po sukola ye po azwa lobi ko jamais molimo santo akokosala te
nom de Jésus, yaka baba shika baba mutabiki ba mo. Ngai na ko prier mutu te po ngai na zali église te, ngai na za pasteur te na prophète te, ngai na docteur la pesa ka kisi, ayebisa ka mutu sala boy mutu wana biki ndenge nini ngai na prier mutu. Na ko prier nde kisi nanga. Kisi nanga nde d'accord po ya lobi nyoso tu faisait la santé ya kombo Yesu. Mama ba bengo nganga, wana po ni mo prier te ninga mama ya ba bengo nganga. Ba so ba bengi nganga Yesu Kristo ba benga ka ba lobaka na yeke azosala na nzela ya dio bezemo. Mungi mo pesa moto. Na zo pelisa moto ya malade esprit. O pesa kisa nini ya esprit lo prier pour na ye o mo sukolima polo. Ngai na ko sukola makolo po eza orientation au Saint-Esprit apesi en tant que grand docteur Jésus-Christ a relaxanga. Mais elingi ko lobate ke ngai na kota na makambo banda ko prier pendant une semaine yaka na ndako pona pakolo uili na sexy e ona sala bote. Tala nazo ko sabino te tango to komitango asuka. Oya zo sala makamba bongo pona ko sakana basi ya bato ngana oloba vérité pona banga mutu te na banga nde Jésus Christ. Pour ngana okota lola vouloir ou pas na okota lola pona tambola kana bosembo bato balobaka nganga abimaka na basa bato lokuta po basala ba publicité mabe poni ni bato o bango bakenda ko sala bango mabe ba yate ba ko zolobi côté. Merci docteur Alphonse, merci vraiment. Je crois que nous sommes pratiquement à la fin de notre émission parce que pendant moins vite à la hâte. La ligne docteur Alphonse par le monde de la fin on me éclaircir sur quelques phrases dans quelques mots. Au service, il y a traité mon ndenge on traitera mon na physique et na ndenge ya molimo pour na batota loyo comme mot de la fin. Ngai na ko loba yango te poni ni ezali ba orientation à Saint-Esprit mutatinda ngai tant que les grands docteurs pour Yesu Kristo loba na kei na kotinda bino molimo centre o ya kotambu sabino. Mais oyo kana na ko loba ya solo oyo na ko loba yi molimo centre ko kotinda ngana loba. Alobi ke tant bozo croire na Jésus-Christ beaucoup croire que Jésus-Christ est capable ya nyonso. Molimo mon côté ezali na sudo ezali likolo ya domination ya Jésus nyonso te ezali na CP ko pesa mabolongo e matekita ngana za docteur na pesa ka traitement na ndenge o ngana zolo banoko po ezala bato ebele musu ba stérilité ba vandi na kati ya hôpital ba sala nzambe pe bazo sambelela bango nazo bomba ba copie na binote ba ligado na binote mais nazo lingana yebisa peuple ya nzambe que akende ko dépasse au moni biloko misu pe bozala ofele mais mutu wana a dénoncer na mabe na été pour makambo ya monsieur ba masturbation makambo ya ba stimuler ko mela ba kisi makambo ya musu ya ba stérilité ya kolongwa ba sengi ezana ba sebele ba lobela ngo ba passerité ako bomba ba sebele ba lotaka ba ndoto ya ba mari de nuit ba femme de nuit na makambo ya musu bango ba yibi ba lobela ngo ba passerité ngai na iza capable na Yesu Christ o apesa nga mayeli pona ko pesa mutu kimé. Donc à partir d'aujourd'hui maman papa place yozo ko mitungisa mapo milimu mabe bazali po bible lobi na biso mokanda nzambe lobi mais savez-vous que vous avez pas à lutter contre la chair mais vous avez à lutter contre les esprits mauvais et les démons. Batonda wana mokili oyo mama tango za na Yesu Christ te makambo yozo luka na bosolo okozo yango te yango moni babenga nganga po bayebi ngai bien. Merci docteur Alphonse, merci parce que TV et Dangonga, nous sommes pratiquement à la fin, mais ce qui nous global est que ça yo muto mo na kindoki ko boka mo na te. OK na mo na gunde ba nyoko la mo na te. Yara mo na en centre ba numéro za affiché wana. Eza la kindoki. Eza la femme de nous tout pas problème nyonso, eza la spirituel tout physique. La maladie nyonso docteur Alphonse alobi hier à traiter nyonso na physique. Je crois que nous sommes pratiquement à la fin. Merci. Ceux qui vous savent l'émission, Oyo, vous pouvez merci plus et pas à Christian Chibango, pour image Oyo. Pour moi, votre humble serviteur, je vous dis simplement, on se retrouve la semaine prochaine sur la même chaîne. Ciao.